Bonjour, bandeko na ngai nyoso bazoyoka nga ere ya boye. Ngai ndeko na bino mobikisi oyo ba ebele babengaka Docteur Jésus. Na mibengaka mobikisi mpo na nini? Parce que naza mutu naza na histoire na medecine na ngai ya bokoko. Na uti musika na medecine oyo. Na uti musika peza na medecine oyo. Peut-être nazalaka na temps ya ko s'exprimer te. Peut-être nzambe aboyaki na se révéler nano na bata wana, mais tokomi na moment ya kolakisa ba congolais. Bayeba ke ngai naza mutu oyo na bimi na lidusu quelque part te. Naza na source. Naza mwana ya papa na ngai aza na bomoi te asi akufa. Non, papa na ngai ayibisanga boy. Mwana landa musala oyo nga nazo lakisa oyo. Quel que soit ba diplôme na yo, musala oyo nazo lakisa yo nde ekosala bomoto na yo dans les jours à venir. Natanga mingi te, mais papa na nga aza chasseur, un villageois ya ba village reculé. Ngai ndengo ozo mona oyo nalala na ba nyama na bilanga. Ba makaka oyo boyo wona ka oyo bino mwana ndenga makaka ezo kima likolo ya banzete te. Nalala na papa da bilanga poto bo baba makaka. Na yibi banzete oyo ba makaka balia kaka po babika. Na yibi banzete o ba leopard balia kaka po babika. Na yibi matiti nyoso oyo intabaso kazo bela boy na pesi ntaba abiki. Na yibi ba matiti nyoso akopesa ata ba meme soki azobela na bikisa. Ngai na uti musika na papa na medecine nanga traditionnelle. Histoire nanga eza ya mulai. Eza peut-être batu mususu bazomona ndenge na kobi oloba mikolo oyi ye akanisi ke oyo abimi na didisu wapi te. Source na ngai eza ya musika. Bandeko oyo bayibi ngai na banda na medecine traditionnelle suki ya pembe eza te. Ata moko ezalaka te. Erwan nazana na ba école primaire na 13 ans. Donc papa nanga tango azalaka chasseur abanda komemanga na bilanga. Abanda olakisanga banzete mutu alia kaka soki ale nzete wana akokufa te. Abanda kolakisanga ba matiti ya mobesu soki mutu alie matiti wana ya mobesu. Matiti ya mobesu wana ekosala eloko te. Abanda kolakisanga banzete ya kotongola. Soko otongoli nzete wana ekosala yo ba effet secondaire te. Papa na ngai vraiment apesanga richesse oyo eleki bato ebele batanga. Richesse naza nango eza domaine oyo ya bunzambe oyo nzambe apesa ngai. Source nango yango wana. Tango na ye kutambula na mokili. Yango balobaka tambula oyeba mokili. E mokili pe eyeba yo. Nde nzambe aye kobakisa pe sagesse na oyo tata na ngai apesanga tango nazalaka jeune garçon. Yango bomoni nga nde nazo traité oyo bandeko. Eza pona mbongo te. Soki ezala pona mbongo lelo nakoza naza ata na mapango mibale mipango misato 4. Mais façon nga na traitaka mbongo nasengaka bato bamususu basekaka ngai oyo ayebi na ye eloko te. C'est parce que azo senga mbongo. Mais botala différence ezo exister entre commerçant oyo akoti na bokoko po asomba lopango, asomba hotel, asomba nini. Eza différent na mutu azwi buzambe. Nzambi atie na kati ya mutu wana po aide baninga. Donc musala nga eza un service humanitaire ya koede bandeko. Yango nde tango na lobaka boy. Mutu kokanisa ke tango nazo loba boy nazo benga batu par sentiment te eza don papa. Nga na bikisaka makasi. Ba grande maladie oyo za nango kobanga na yo te yaka. Difficulté ya munene oza nango kobanga na yo te yaka. Problème oza nango peut-être ya dako na yo ezwaka solution te. Otambola na ba docteur mususu ozwa solution te. Olemba na yo olobi te na lembi bato oyo bazaka bato moko wana te. Nga daza na don mama. Don eza différent na commerçant. Don cela veut dire nzambi akopesi yo don akoti pe na don na ye po
ayokisa yo soni te yango nde mosala asalaka nga moko nayebi ke eza mosala ya bunzambe ngai bandeko na traitaka bamaladi ebele façon ngai na traitaka oyo nzambe apesaka nga mayele mpo nasalela eza moyen da expliquer yango na télévision eza te parce que eza profondeur appelle la profondeur cela veut dire bunzambe ebengi bunzambe lokola ngai naza mwana nzambe créé à l'image de Dieu nzambe apesi mpe connaissance que na traité plusieurs maladies soki oza na diabète yaka na soigner yo kobanga te soki oza na sida yaka na soigner yo kobanga te n'importe quelle maladie oza nango fracture soki obukani miko ebimi libanda koza na désespoir te parce que nzambi azosala mpe na bana na ye lelo soki oza maladie par exemple ya biome ezotongisa yo des années yaka papa yaka na soigner yo yo oza mutu na yo ozoloba bilobele pamba mutu esalaka yo passe yo oza mutu mpenza chaque jour mutu kaka vertige kaka chaque jour donc ça ne va pas yaka mwana na mobikisi munene ya mikolo ya bunzambe donc nazobenga yo mutu oza mukongo chaque jour reni discal donc mutu oyo azalaka na maladie oyo baluba babengaka oyo evimbisaka testicule evimbi mpenza monene boye yaka natala mais Jésus arataka te parce que aza ye le véritable mobikisi soki ngai na rate mais Jésus akoarate te soki par exemple oza makolo evimbaka ka chaque jour donc oza le problème ya cirrhose de foie yaka libumu evimba yo muto mesala kozwa basi ya bato bavimbisi yo libumu péché na yo wana nde esali ke libumu yo wana esala senga pardon epa mutu wana soki osengi mutu wana pardon oye na kopesa yo bakisi obiki eza bamaladi mosusu oyo bino bozomona bandeko eza maladi te ce sont des esprits ya monde oyo ya mokili oyo esali maladi nyonso mutu aza nango tuberculose yaka na soigne yo soki oza na tuberculose osanzaka makila ou bien osanza déjà makila 2 fois 3 fois yaka napesi yo kisi ya bien soki oza na problème ya faiblesse sexuelle yo oza moto ya faiblesse sexuelle depuis obala mwana bato ovandisi ye na ye na cuisine po aliaka kaka pondo aliaka kaka biloko na ye olabisanaka ye tika biloko wana yaka ozwa bakisi ya faiblesse sexuelle ya makasi baéjaculation précoce hémorroïde interne kobotisa bana moto oyo aza obotisaka na yo te matanga na yo ya mobali ekufa yaka yo mwasi ozalaka na ndako oyokaka osantiraka na yo mobali te donc oza na yo lokola appareil moko ya malili yo olingaka mobali abouge yo mais yo obujaka te yaka ozwa bakisi moko epesi yo moto na nzoto ya basi obotela yo donc naza nayebisa ye bino vérité eza télévision naza expérience ebele na médecine traditionnelle yo moto oza na hernie ya moke esali par exemple awa bana mike yaka nasala hernie wa elungwa bino bozalaka na bana mike bana balelaka chaque jour oyo bayibi mwana motu ezalaka maladi te eza bavasin na yo nde basali yaka oyo ba expérience ndenge nzambe alongolaka esprit wana toza kisi ya kolongola mwana nyonso balongolaka bayibaka motu toza problème ya bana nyonso maladi nyonso ya bana mwana na yo soki aza maladi ya par exemple SS mwana na yo aza ya SS alelaka chaque jour bikuwa mokolo evimbaka mokolo etengama yaka moke libumu evimba mutu eya munene donc mwana déformé yaka ozwa bakisi nazosala blague te mais c'est une réalité oyo nzambe apesinga mikolo oyo soki yo omoni yango blague ovandela mwana na yo akokufa na ye donc natikaka baladi ata moko te nasala nano expérience ya babaladi nyonso oye na mwana na yo soki eza bato mosusu basi pardon nazoloba vérité basi oyo basenyaka makila chaque jour batambolaka na bakushi bango moko bayebi eloko nazoloba mwasi soki azali soki oza mwasi ata ya mokonzi
au salaka biloko wana peut-être mobali na yo ayebi te mais makile kitaka chaque jour au changeaka bakushi chaque jour yaka mwana na ngai na peso kisi moko eza puta eza na kati ya matrice na yo nde ezosala peso kisi ovandele yango ebimisi bamakile nyonso yo mama omonaka makile te règle na yo ekatana oza dano jeune moke règle ekatani attention oyebeke à la longue libumu ekovimba yo yango sala soki oza dano mwana moke yaka ozwa kisi mpo makile na yo ebanda ozala bien mwasi nzambe asalaka yeke amonaka règle soki oza na règle te ekangami eza déjà indice mabe na vie na yo ozo risque okufa avant yaka na servir yo obika donc nga naza docteur serviteur na bino nakomibenga serviteur parce que nazosalela bana nzambe mosala donc mwana nzambe nyonso azoyoka ngai oza maladi ya monene tika kobanga yaka nano tante nano bunzambe parce que otante basatan otante bato ebele omoni eloko te tante nano bunzambe parce que bunzambe nze dernier suke ya makambo soki nzambe arate c'est tout okoki kozala liwa parce que nzambe nde asalaka presque nyonso azosenga bajeune frère baza na nzoto ya mike ya penyi kisi ya kovimisa penyi ezalaka te moto akosa bino te ngai naza chrétien mais toza na kisi moko oyo topesaka bajeune garçon baza na bana mike topesaka kisi wana okomona nzoto na ye efungwami ezaka ekoya monene te nzoto na ye efungwami na kopesa bakisi wana bana bajeune garçon bakotela mariage baza badifficulté ebele boya bajeune garçon boya naza mpona bino na servir bino adresse ya docteur Jésus ezali na commune ya Barumbu na avenue Kabalu Kasai donc Kasai croisement Kabalu numéro 25 Kasai Kabalu croisement wana numéro 25 na commune ya Barumbu téléphone ya docteur Jésus eza 085 181 19 94 085 181 19 94 ou bien 090 70 84 389 090 70 84 389 numéro oyo eza 24 heures sur 24 heures benga ngai okozwa solution donc napesi bana nzambe nyonso bakretien nyonso ya mokili mobimba les musulmans biso tozalaka na donc napesi bandeko na ngai nyonso ya Rikini tabernacle napesi bino mbote la moisson tabernacle bato nyonso oyo bayebi ngai na kombo ya docteur Jésus napesi bino mbote na kombo ya Yesu yo moto ovandi na Braza ovandi na Lubumbashi ovandi na Matadi oza ata na baprovince na biso oyo soki omonika oza na difficulté makasi tindela ngai billet nakokoma place oza wana naye kobikisa yo tinda billet ata na Braza nakoya nabikisi yo nazongi na ngai na Congo Lubumbashi oza na billet tindela ngai billet na ngai aller retour mpo nakoya pape te opesi ngai na billet nakokoma place wana nasoigne yo yo mutu nyonso oza na difficulté tente Jésus kotante ngai te tente Jésus okobika au nom du Seigneur Jésus-Christ.